état d'âme ya Mama Étoile eza ya famille Libota. Ça sert à rien, tout ça là, débat, tout ça là, discours, tout ça là, émission, tout consort, on a vraiment pour nous kata hémorragie ou. Le joueur moko auto ebi na kombo ya Yemweni Ngidi, bato ebele bayebi peut-être okenda pe poto kala, ozala histoire quand même ya Yemweni ata bateki ye na vita, ata vita sombi ye akotikalaka kotia de ringi bite. Akotikalaka jamais kotia de ringi bi parce que eza équipe na ye soko pasoli nzoto ya Yemweni omona makila na ye zotanga eza ya de ringi. Eza ndenge moko na bato lokola ba Mama Étoile. Bino bozo s'attendre na nini na Mama Étoile et puis des fois oyo nga nazobetaka mbela chaque fois que soki artiste aye kopresse na SB to saka chantage to tchaki jalelo to yembaka ça sert à quoi? Yango moni lelo vraiment na ko marcher ba moté na ye ko condamner tonton Vincent. Mama Étoile sans ignorer to yebengo ya sa famille Libota. Il y a des artistes qui ont sa position to yebengo. Qui peut ignorer l'existence de Maman Thérésia na SB? Moutoute personne. Il y a la famille Libota. Pour se laver la famille Libota, il fallait nécessairement un mécanisme il y a confiance sur la famille Libota. Pression même dans le tournage il y a SB. En plein tournage s'il vous plaît. En plein tournage, ça les pressions. Ozo jouer pas si la yo komona. Omoni yo merci na on est sur Belviva ça la yo. Oh news. Donc azwa qui tellement pression. La vidéo qui diffusait il y a tonton Vincent à mon avis choix exact. Qu'est-ce qu'il fallait? Il fallait nécessairement que Luka climat moko oyo ekoya ko mettre à l'aise. Donc moni kabal basali, je dirais que c'est un cabal au basalina Sarah baluki ba mécanisme ya ko luka ko laver image ko boka balé na ngamba babaku. Plutôt il faut ébaquer même ici au lobby que belle vie ou rien même sur le lobby qu'on naître même ici en tout cas au retour dans dengo peut-être tout ça pour plaire belle vie mais signer et le moko que dans le poto baloba celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Le rose a guiné bisoté tant qu'il a eu tournage à SB, ça veut dire que vous êtes contre nous. Ato s'est racheté. Avant au Tangolo, il y avait déjà Balo Jena, Belvi TV. Donc ça veut dire que vous effacer la facilité. On a condamné tonton Vincent, pourquoi? Parce que la condamné, pourquoi? Parce qu'il y a déjà que ça va créer des problèmes. Clé Média Télévision, merci Nabino Nyos Bozuli Bakwa Golanda Tonto Irano les Tonto les Abakouk. Et bonsoir, bon après-midi Nabino Nyos Boali partout dans mon kilo mobimba poser la émission Oyo. Analyse sur avec Tonto Irano, le lot vraiment tous attend na biso ko solo la. To solo la nous za mama kasi. Bato belé bazan na kimiate, bato bazo se paniquer, bato belé bazo lo ba n'importe quoi. Yangina précisément mon ke émission bomona ki na tchaki na ODS ya dame des fers officiels ezaki émission na saki lobby. C'était le jeudi soir, tout ça qui au lobby. Donc beaucoup comprendre que nazaki na décadence, il n'y a pas parole par rapport à l'actualité où est là qui Maman Étoile. Donc na saki avant Aleka et pas ya Sarah et bato ibele ba robeta mabaku peut-être na maramusu na lobaki ezaki andeo peut-être il y a actualité. Donc total moulera des pères na actualité. Donc émission qui retard il y a kokota, il y a un moni esaki ndengona mais sauf que message nanga ezaki toujours capté bato ibele ba CP émission balobi par rapport à dire nangai ezaki vraiment
point parce que mingi toyaka tolinga kotalisa bato ke SB ou rien. SB eza na ba objectivité nango, eza na vision, eza na makambo ebele oyo ya kosala. Donc tolongana des à côté, tolongana distraction, tout consort. Et voilà, et qui kaka des pères par rapport à l'actualité. Alors na ye sikoyo. Na pe simbote mingi na maman Elimbizi hymne national, maman Zozona haine de la mère des opprimés, maman Motea Malamu, maman Akotara Likambo, ya tonto Irano, maman Atala Rake, Likambo SB ko tira la boité. Banoko, ba maman Leki, batata mwasi, il faut ba satisfait. Nenge sengeli, et topé sur bamote belé, tobo sanité li passe si la bisalo, maman chouchou na nyota, et zoamio na mikili ya poto, tobo sana répété. Maman Afi Mayemba, maman Bobette na peso ebele bambote sike zwami yo et na bosani pété boza ebele hein, boza vraiment ebele o bolanda ngai et maman Odesia na bosani yo pété Salima pe na Belgique malgré tout kulu dimba yo ebikaka mutu ndenge maman malili salarati et to bosani pété maman Kati Kanik na Canada, donc bambote ngwana et Sikia et Zwamio. En tout cas, tout solo là, tout ça déjà dans le 8e épisode. Et sans état d'âme, vous comprenez que sans état d'âme, si tu le bango trop, à la prophétesse, Mahamunaye et Yara na béfé, et Yara na réalité, état d'âme ya mamé toi les anini, boye binabinong. État d'âme ya mamé toi les aya, famille Bota. Ça sert à rien, tout ça là, bah débat, tout ça là, bah discours, tout ça là, bah émission, tout qu'on sort, on a vraiment pour nous quatre hémorragie ou. Dans le bas qui la fois passée naza, la voix qui crie dans les déserts, la bête a rambé mingi na babakouk, soki likambo ya lia kusula, tout solo là, soki to moni tozo kende, tozo désorienté. Et babakouk na marambo ezaki ya bango te to mekozongisa bango na nzela eloko na ngi kozongisa mwa moke bandeko to nazongisa biso na nzela ezaki il faut déjà comprendre que bato bavivaka baspectacle ya football bayebi yango bamoure ya football bato balinga mingi ve club et puis Daring club boyebi yango vita imana ndenge tolobaka na Congo. ezaka na joueur moko oyo toyebi na nkombo ya Yemweni Ngidi bato ebele bayebi peut-être okenda mpe po tokala mais ozala histoire quand même ya Yemweni ata bateki ye na vita ata vita sombi ye akotikalaka kotya deringi bi te akotikalaka jamais kotya deringi bi parce que eza équipe na ye soko pasoli nzoto ya Yemweni omona makila na ye ezotanga eza ya deringi eza ndenge moko na bato lokola ba mama étoile bino bozo s'attendre na nini na mama étoile et puis des fois oyo nga nazobetaka mbela chaque fois que soki artiste aye kopresse na SB to saka chantage to tchaki jalelo to yembaka ça sert à quoi Barcelone soki ciblé joueur moko aza à la hauteur ya kobeta na Barcelone a ciblé salami na coulisse et puis lobi to moni eka na terrain yango moni lelo vraiment na ko marcher ba moté na ko condamner tonton Vincent par rapport à quoi na ko condamner tonton Vincent par rapport ya vidéo oyo a publiaki et bele pe bakozala contre nga na kolobaki pourquoi boko condamner tonton Vincent asalika musala na ndenge ezalaka et artiste asiblaka artiste mususu soka monika ko rendre rôle wana positive oui bien go casting et ça par rapport à rôle tokota nani ako jouer na place wana tout consoto est bien mais na cas ya maman étoile c'est différent na souligner c'est différent par rapport à quoi maman étoile sans ignorer to bien que sa famille Bota bakata image na partie botie na TikTok bokata partout na le bien ou bien maman étoile boyebi bien aza identifié famille Bota même ça que je suis naître c'est faux aza famille Bota au moni le loto beta li solo que aza naître tout consort artiste aza na frontière té
il y a des artistes qui ont sa position. Et bien, qui peut ignorer l'existence de Maman Thérésia dans SB? Moutoute, personne. A Kolobakete, Thérèse a naître. Non. Maman Thérésia, tu es bien obisonné sur ça. La tata de Sabakouk. L'Angouli, Aza, la maman chérie, il y a Mam Sissi là. Alors, tu as comment surpris un jour tout le monde est dans le tournage, je me suis le baguette, Aza naître. Non. Aza naître par rapport à quoi? Par rapport, peut-être, il y a une chaîne où il y a la famille Libota. C'est là que tu as le baguette naître. Parce qu'il y a la rival, il y a Sila, oh, Bangomo, Bamicha, qui est la rival à Sila. Ce qui se terrasse à jouer, c'était un problème. Moutaro ignoré, on a été, moutaro tika dossier, on a bon, et les cas, il n'a pas que ça qu'on a été. Tu as la mission, ma quelle est la matière et kota, parce que Thérèse a joué dans la famille Libota. Mais ceux qui, par exemple, Thérèse a joué, et pas Jérémy Chaban, Nenga Salaka. A qui joué pas Kevin Sliden, c'est mon petit. A qui joué pas Herman Kassongo. A qui joué Nanya Koya Lelo, a qui nous vend de la monnaie émission, parce que maman Thérèse a mon agenda tournage à Nanio. Bon, parce que en dehors de la chaîne où il y a aussi des petites chaînes où il y a des presté. Maman Bino Lelo, bozo vend de la émission. Bino, on a d'autres chamosapi, et Ali Baba Kougouté. Bino nga na koloba ezali famille Libota na ko expliquer bino pourquoi nga zoela mingi na ngambo famille Libota parce que belé bazo meka ko chama kambo na des autres mois mingi mais nga na za observer mois mingi na lobaki avant peut-être na cette émission il faut observer be émission baninga il faut na tala dossier pour na étudier et puis na luka ko traiter pour pesa nga ndingi sa ko diffuser alors si vous avez l'analyse, ça va dire pour comprendre que beaucoup plus à regretter confiance à la famille Libota. Ngai na bino tozaki surpris na komona vidéo na ina Sarah. Mais na bateau yo bakota na muzindo ya compréhension bateau basaka musala o to guerre avec beaucoup de politique, vous allez comprendre que azo samba na famille Libota. Toto yono kosi, azot clasher sur Mams, tout ça, fingi babakouk, non. Fingi babakouk, pour nous se laver dans ma famille Libota. Na manque d'intelligence, Nathalie na pourquoi Sarah lobi li sous bien que ayeba ki déjà gazo qui na tournage à SB. Muto ayebi gazo qui na tournage à Sila. Entre parenthèses, ato kenda na bande de l'école, ato zano ki zengo kenda classité. Yo moko comprendre que ayeba ki déjà que eko créer les problèmes dans la famille Libota. Mais allez-y comprendre que dans un problème dans la famille Libota, pour nous se laver dans la famille Libota, il fallait nécessairement un mécanisme il y a confiance les sous dans la famille Libota. Dans le sens à subir choc, à subir pression, pour nani ne que jouer pas si là. Nazu même pas capture, batu bande comme sous batindelinga, bitonto y en tele loko. Bazaï ko tia pression même dans tournage il y a SB. En plein tournage s'il vous plaît. En plein tournage, ba ko ça les pression, ozo jouer pas si là yo ko mona. Omoni yo merci na on so belle va saler là yo. Oh news. Donc azwa qui tellement pression. La vidéo qui diffusée, il y a tonton Vincent, à mon avis, choix exact. Qu'est-ce qu'il faudrait? Il fallait nécessairement que Luka, climat moko, oyo, et qu'on mette à l'aise. Nous moni kabal basali, je dirais que c'est un kabal au basali na Sarah, baluki ba mécanisme, ya ko Luka ko laver image, ko bois kabale na ngamba babakouk. Bato ba finga banani si c'était babakouk abim sebiso capture ata ba faux content borema kate ki comme on a bitili mutu nyoso yaka ki babakouk ba finga bato ba finginga abakouk vous la observatrice to observateur bandeko bazaka sans chaud 100 fois plutôt
aluka likambo adigere abi tetete fona ke nango tout droit nde bomoni epelisi moto oyo ndeko na nga mida toto oyo kana lobi na bendi matoi na mida ndeko mida olobaka oza bakoka olobaka bien oza bakoka mais avant toute chose ndenge olobaka otangi zwaka pe te anko analyse likambo mama étoile aza yemo ningidi ya famille libota loko aza yemo ningidi ya famille libota oyo amakaka babi na famille libota akoki jamais kochanger le côté sans peut-être à s'excuser soit peut-être à s'expliquer la famille libota mabe eza wapi mabe eza parce que bino moko bofulaka bato soki nakobeta maboko nakoloba parti positif ya yo mida eza parce que oyebi kofula artiste oyebi kofula dossier mais mabe ezali oyebaka te conséquence ekozala ndeti nini conséquence oyebaka te oyo na okopesa conseil en tant que ndeko na yo abakouk en tant que visionnaire en tant que la voix qui crie dans les déserts auto nazali lokola Jean-Baptiste parce que soki otraitaki dossier olingi koambale bato nyonso te na sac moko il fallait simplement comprendre que non aza famille libota il faut aya s'expliquer devant bango pourquoi ke kojouer na SB et puis tel erreur grave Sarah ye koleka lobi ke ayebaki déjà ke azokende jouer pas si là ye ayebaki déjà ke azokende ko jouer pas si là est-ce que Belva ayebaki entre parenthèses soki Belva ayebaki est-ce que Belva azaki nango contente ya koyebaki te mama top nengo okende ko jouer pas si là opesa les meilleurs na ye film wana il faut etalama il faut ça là ebota mbuma na ngambo SB vous croyez vraiment que Belva ozana ngo contente maman étoile plutôt maman top limbisa ozaka penza gravé na mito ya babakoko limbisa omoni biloko elekela gelo kimbimbi nabetaki lisolo nango lobi awa gelo kimbimbi croyait peut-être que à cause de la pardonner peut-être à cause de la deuxième chance tout ça mais simba quitté basaka ebele ezaka ete maman top maman étoile plutôt il faut yebake même ici au lobby ke belle vie ou rien même sur le but qu'on a naître même ici en tout cas au retour dans ngulu au retour dans ngulu wana mam na biso te ya biso ezaka ke totika ko embrasser nyonso so muto aye ko jouer na SB muto se repentir parce que dans le bas on bien que tonto Irano aza la voix qui crie dans les déserts en tant que Jean-Baptiste muto senga ni repentance mais keba batu mususu baza batu repentance te batu mususu baza batu repentance te tango diable kene ko mega Jésus Christ na ngomba abaki bongola libanga lipa akenaki te po atie na défi akende ko meka epa ko na libunga yango to lobi mama top loko yaki na SB po meka sila pa ko na libunga mama étoile en tout cas mama étoile lambalia lamba na olia to kota détail te po na zana be mission o nga na sala ibele avant peut-être au banda pe ko prester na Bellevue TV ba mission ça avant peut-être ezali na olobate ke émission elobaki nini ba mission ça je ko ebi soleil bien oyebi soleil aza en vie oki pe ba accusation mo ebele ba to asali mais ba émission ezali to zong sangote c'est un peu important mais il faut savoir que vie ils ont réservé biso bango ebele il y a beaucoup de merveilles peut-être tout ça on peut au plaire belle vie mais
signé eloko moko ke na lopoto baloba celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Le rose a gina bisoté tant qu'il a eu tournage à SB, ça veut dire que osa contre nous. Ato s'est racheté. Avant au Tangolo, il y avait déjà bando jeuna Bellevue TV. Donc ça veut dire que bako effacer pe kana facilité. Mais ce qui est comme erreur, il fallait pas au la sortie médiatique. Parce que musu bazo bagete, il fallait pas ezala pas Sarah, il fallait luka chaîne moko naître non. Problème eza ya chaîne naître té, problème eza que ya mbondo oto balinga. Donc conscience na ezali que nazo trahir bela yango mo une émission na tchaki haute trahison bato balandi émission na bamona ki na tchaki na titre haute trahison eza ya silate haute trahison eza ya bela keto oyo trahir alors bela keto ayebi ndenge nini akomanimele yo ayebi ndenge nini akodiminuer yo ye mtapesi yo makambo ye pe mtakodiminuer yo parce que mokili na minute oyebi kaka te artiste ya Bellevue ake ko se repentir asambwisi famille soki babakouk asali a diminuer si là tout consort bon soki likambo ezwi olobi kuna osa koboni ah voilà to parler pe tuer to lo bebele te to pe ça va venir raison hein to ta nan to bosa na kolela kolonga ngola ko ya tina Kinshasa na osuka wapi na ke ko bomi bwaka mangunda tana bandeko na ngati être wa ko sunganga mais yo lobi le za naître mon être wana est-ce que tu crois vraiment que bango balinga mon être bato bo bakana za naître ndemba to bazwa problème kuna ndako ebe sike tangaka te nakopona ke oyebaka place tangaka te ti lelo qui trop si merci beaucoup na baba kutu bozola na tonto Irano de tonto de vérité nalobaka bien nalobaka pe ka vérité na condamné tonton Vincent pourquoi parce que na condamné pourquoi parce que ayebaki déjà que ça va créer des problèmes là c'est un ça va créer des problèmes ayebaki yango bien si peut-être ezalaki na ba clause ya ou soit vision ya kotala que il fallait rendre rôle positif par rapport à casting c'était bon mais soka kenaki au-delà te ya koyeba que après ko jouer na ye est-ce que ça va pas créer des problèmes ça c'est autre chose azape mutatangi il y a beaucoup de gens bayaka na SB les abaku tout ça bayaka ayebi état d'âme ya mutu na mutu ayebi état d'âme ya mutu na mutu toko masquer sous toko voiler sous ba facilité le monde ya lelo eza sous monde ba hypocrite toko yoba te o nani tout ça te to yebi mutu na place azali to yebi mutu na mutu place azali oko sa sambla te ko loba ke te nini te toko sa sous sambla wana te ta on eza sous te donc ça veut dire que prochainement peut-être il faut que tala ba avantage na ba désavantage inconvénients to ke non progressivement to yeba nini okoya sima to yeba pena nini okoya sima donc voilà quoi il y a beaucoup des artistes aussi au sein du groupe l'SB SB est entreprise à monene boyebi ke mututu aza na vie koleka na SB mututu soué na ezaka leka na SB parce que ça chaîne mère et ça chaîne phare où ils ont soutenu artistes et comédiens à travers Silabisalo. Donc ça sera pas facile peut-être il y a gérer tout le monde mais du moins il faut aussi assumer la caprice ou soit les caprices il y a public toko sous-estimer public qui te toko sous-estimer bango te donc soki mutu alandinga na kati soit akutinga na ngongo a comprendre que maman étoile ayaki ko s'excuser d'abord na famille Libota na ndinga kene ko jouer na SB il fallait nécessairement assalir babakouk pour lobaki ba finga ka Bellevue to ba fingi Bellevue pour na ye pour passer raison na famille Libota ba comprendre que ça innocente
sans savoir que Bellevue déjà sepeli na yete nenga kineka ko jouer kuna même si ça razoya ko masquer azoya ko pakola ngo couleur asali suki ndenge nini mais ayeba déjà que l'avenir nous donnera raison. L'avenir nous donnera raison. Yo l'équipe papa aller en considération na Bella. Je ne crois pas. Au joueur na Simba te. Na groupe Simba joueur te. Wa mutalibando yaki ndeko jouer na Bella. Bato kutu ba jouer na Simba. Akenda. Ba Liza otuna raté hein. Ba décor otuna. Ndeo extra. Na okota musindo te émission sili. Bye bye, merci.